Mbote batata ba maman bande kwesanga koyeba ke bozali ebele. Comme d'habitude, chaque jour de 14h à 15h, de 22h30 à 23h pour la magazine Abino Lobanayo. Cette émission qui est présentée par moi, votre humble serviteur Ndeko Danou qui fout la kakadena le baranabito comme ça. Mesani na nini to mesani na pasi to mesani na changement. Mutune za la yanga iba réponse izali ya bino ba imuka. Bande ko ba ko le ba binde ko Danou qui fout la pona nini tuna ba mutuna ba comme ça na na ba kabe. Tulinga yi changement est-ce que changement ngo to mesani na ngombe yiki. Yanga na mutuna ba mutuna bino bo pesa ba. Réponse place Bozali merci na le ko David Kanda merci. Dans notre DG, M. Sembel, merci à Madame Deborah, qui est la femme de notre DG, merci. Il y a des communes qui sont séparées dans les Mikolo, il y a Binon de Kodani qui font la merci. Il y a beaucoup de Linangaïté, et effectivement, dans le Binon, il y a un cité pour la boule de Nangaka aussi. Il y a des Sengo, il y a Koko, la place où il y a pour la toute pour nous faire. La vie n'a pas commis à toujours qu'après on a conseillé Binon. Il y a des choses comme la boule de Bana, il y a le boule de bateau. Inalingana tu na batu na biyozo bomba makambo za kubomba ndolo babuke mususu eza makambo eza important ko kipi ko ile mbuka mususu ya mpeke ko kiko bitsa mutu mais yo bombi ko le ko kufanza makotu na mutu na pesa lio mayele mo le bapona ko ile batu le baki ya mutu est-ce que aux assu que la place wana ko kenela lola tu ko kenela fi ya ona le magana bino ba de ko boko la na ngai de partout o le bato ko kufu alo le bana pour okufa non bosolo pe bosibo mususu mabeliza la yo kilote merci na bino nyoso de la émission continue est-ce que ngana présenter tenani meko à se présenter comme ça dans la et minute dit aya na émission le banayo papa chef mbote ba journaliste boni Kinangola Nzambi kaka kimya Nzambi zali. Wabongo bino na chef continue ba utana komba Nzambi bino ba bino muzaka tabakisi. Yo vole banangola kisi bena ngola Nzambi. Merci ne ba zansi na makambolobi. Bon moni kana nguya mokote o ile kingi ya Nzambi. Mutu asala biloko nzoto ezala kisi, ezala ndoki, ezala nini kasi yango eza na Nzambi. Mais moni ke bamindele bapaya o bayelaki biso bunzambe oyo bango bato babungisi biso mpona kozala na conscience na reconnaissance ya koreconnaître bunzambe na biso omoni biso tobosani mpo nini bapaya bayeli biso bunzambe oyo ya bango ye na bunzambe oyo ya bango elobini ke tozoreconnaître kaka tata nzambe or komoni ke na vision oyo tozomona na mokili ezomonisa mwasi na mobali donc elingi oloba tata nzambe na mama satan donc nzambe azali nzambe satana mpe azali Satan bazali mwasi na mobali alors ba ange bino ozobenga ba ange nde bana bango mais biso tozali bamfumu nga zali kwa nga na mfumu biso tozali vende dedie benga bana kaka nzambe nzambe mukasali kisi nzambe mukasali bango nzambe mukasali oyo mona na bana oyo mona na kwa jono c'est ya boko mukonzi asena likoleka na nzambe kasi benga bana kaka nzambe na yelo da nzambe na kana mboga nzambe yamone pesi makoki ya kosala biloloba kuna oyati awa nakati ya village Kimbo Bisangu poto. Merci papa. Continue ba de kobakola partout balingi bayiba ekombo na onani bali chef Timé na wapi et puis awa tozali wapi parce que bengi de condamner binde talo ifika kokita na terrain kalo kana zanga na moombo ya bisa bino pato so benga ngana koya. Je suis encore le seul journaliste où les gens ont pour nous servir. On va gagner le minute, nous sommes beaucoup là là là. On a ça là nous salut la tala nous salut. Tout ça précisément wapi. Et comme on a le matériel. Merci mes papa journaliste. Bon comme on a ngai lukalambandi ngambi le mundela iko pesa na kombo ya Vincent. Ninazama c'est Vincent. Comme on a ngai lukalambandi ngambi de mundele mutapesinga kombo ya Vincent linga za monsieur Vincent mboka na ngai yango oyo tozali village Kingondo sans fil na kati ya commune ya Mongafula na groupement Mbeteki tata na ngai oyo aboti ngai azali miyaka ya Kasengolunda kombo na ye Lukalambandi Vincent mboka na bango inde
Mama na ngai oyo aboti ngai kombo na ye Ntumba Longele Marie. Mboka na bango na Ngulu. Après Matadi Dibala, secteur na bango Matadi Mayo, district na bango Lukunga, territoire na biso Mongafula. Donc awa naza na kati ya village natal nanga na Kingondo sans fille. Merci chef coutumier Lukalamai. Obengi ndeko dani mission comme na biso loba na yo. Olingi elo olingi obengi biso ni ne pousser loba. Otinda émission loba na ya po loba. Olingi loba ni. Bon, merci mini papa journaliste. Ce que na bengi yo boye. C'est un chef coutumier akombaka na suka te. Un chef coutumier akombaka na suka te. Mais nga na lobi boye. Na bengi yo po nakomi na suka na l'état. De la komi koluka siko po na yo lobaka ba vérité. De na komi na ba télévision na mona kolobaka ba vérité. Ya mwana bengi si yo oya po naza na besoin na kuta na l'état. L'état ngo ezali nani? Po soko tuni président ya mboka ya liboso ya pesi nani tata mokonzi ya mboka mbote papa Antoine Félix Tshisekedi. Pe na Fati Beton. Bino to benga ba Beton. Siko ba Beton bozo sala pe tozo comprendre yango te. Mais boza mokonzi ya mboka. Po soki Beton pende zaki me ba chef coutumier ba komona pasi tozo mona te. Pasi nini boza komona? Tozo mona pasi. Po na tondeli mokonzi ya mboka mobu malamu. Tuka nzambe bakoko abatela yo. Mais papa mokonzi ya mboka soki na bengi papa journaliste oyo, papa mokonzi ya mboka c'est trop. Ya liboso na kobana nanu na kati ya mboka nanga eza na 149 villas laissées par les colons belges. Ba belge batika bandako na batonga ngo avant indépendant. Indépendant ezaki na 1960. Mais bandako wana etongama avant 1960. Omoni awa nazoloba koko na ngai oyo aboti ba mama nanga Roi Zinganku. Koko nanga Roi Zinganku. Ba koko nanga batikalaka tango bayi kopanza Mbanza Kongo epanzani batu bakimi na Mbanza Kongo bayi kotonga vivi na boma mboka ya sika. Nde sika ba koko nanga bayi kokufela. Esanle itanga uti poto tango ye awa na dikoka otango bayi kopanza batu na Mbanza Kongo. Bato liboso babunyoki awa na mboko na ndenge za ba koko nanga. Tango dikoka uti na conférence de Berlin ayaki na négociation te o lelo bino ba politicien bokongo na négociation na ba président bokongo na négociation. Mais dikoka ayaki na mubulu apantaka batu na Mbanza Kongo abomaka ba koko nanga. Ba koko nanga batu bautaka na Egypte bayi kotonga moni makambo nazoloba ba preuve ba mikanda yango nazolakisa. Ba preuve ba mikanda yango. Moni ba koko nanga batu bautaki na Mbanza Kongo. Ba preuve ba mikanda yango nazolobela. Un chef bayi baki na originalité na ye. Ki chef ezali koke na bureau ya bourgmestre, opesi bourgmestre mabele ya batu, okamati opesi premier ministre mabele ya batu, okamati opesi ministre de l'intérieur mabele, opesi bangombe, bakamati babimisi lui arrêté, okomi komi benga chef coutumier te, ki chef coutumier la bongo te. Chef coutumier za na kati ya mboka na ona ba descendant na bakoko banani. Omoni ngazo ba mikanda ya pe. Omoni koko na ngai Roi Zinganku. Koko na Roi Zinganku. Omoni makambo nazoloba. Papa mokonzi ya mboka, papa Félix. Vraiment ezopesa nga pasi na ndenge bozokumbela mboka au Congo. Bino te bato bana na Congo. Mais ezosala biso pasi ndenge bozomemela Congo oyo. Oyebi bino to abano kimbango alakaki te mpona kobomisa Congo. Bino bokomoloba Congo ekufa. Bokomi koloba boyo. Mais bozosomba bavion, bozosomba bamituka, tozomona bozolekana, bozosomba bavion Congo kutu. Oyo kisomboka ekufa bombongo bozolwa ngo wapi. Mais na kati maloba na tibobimisi bolakisi na télévision 38 camions ya ba transmat wana eza na banini ba irayum na kati. Bolakisi na télévision pe moi sona ye awa gouverneur ya Kasai. Fifi Masuka. Fifi Masuka. Boso ba camion wana ya irayum bolakisi na télévision ke yiwa. Camion moko pamba ya irayum. Siko boteki yango komisa mbongo combien? Siko mbongo mobili bozo lukawa awa na Kongo mbongo bozo luka mbongo ni. Ba to compter na tezolo bla sirbaza ba camion obo la na télévision obo kangaki 38 camions ya irayum obo kangaki awa. Siko ba camion na irayum wana ete yiwa. Siko kamati kaka teza 26 provinces. Boka bola ka province moko camion moko ya irayum camion moko chaque province était comme on a dit na moto kozala na komite ko lia ndenge na kati ya mboko. Omoni ke boza bitema mabe. Bolingi mboka Congo te, bozoko sabatu.
bozokosa bato combien de tonnes bino moto bayimisaka soki 19 000 tonnes ya diamant par na année moko sikoyo 19 000 tonnes ya diamant wana si toki ke tokabolango na 26 province ata 200 kilo pamba ya diamant ekozala ndenge nini so toki ke tokonte coltan ezobima awa tokabolango ndenge nini boza bato mabe omoni bakoko nanga bato basinaki bakor na babelge koko nanga yeyo oyo abandaki na mokonzi oyo roi zingankovi koko nanga yeyo omoni epe oyo asimbi yango oyo epe oyo balukaka babotolaka roi baudouin yango oyo eza epe oyo babotola roi baudouin yango oyo kasi roi baudouin asinyaka bakor na papa na bango koko na ye Léopold D moto asinyaki bakor na bakoko nanga koko ya roi baudouin omoni nakoma kokamwa lelo awa na Kisasa bato bakoma kobenga balabala kombo prince ezali kombo ya roi baudouin prince roi baudouin yango na tobanda kobenga na zone ya Kisasa melelo ekombaka kombo ya prince ekoma moto kende okatisa mwana prince donc ti lelo toyaka na colonisation papa Félix bazobengo Faci Beton me naye naposa na mona otomona na boye tomona na boye awa sikoyo ozoba nani Léopold soki roi belge azoya awa sikoyo oyo akoyamba roi belge awa nani roi belge asinyi bakor na bino bapoliticien te botala na kati ya buku ya ndaka nzambe bokomona na apocalypse babaki eza na pape moko pape François akobimisa 3e guerre mondiale mpo na apocalypse lelo pape François azolinga koya awa na Congo akoya kosala nini ese Congo eza mabele ya pape François eloko ngi azoya koluka mais pape oyo balobaki balakaki na apocalypse yo abiye omoi te koya na ye bato bakomi kokufa bato bakufi na matadi bala batrain baluki kuna bato bakufi banini tusa mpona nini ezali bapacte na bino bapoliticien batozokende kosigne na bato wana yango na bato bakomi koyena posa ya koya sikoyo awa bacontre na bino ya lokuta omoni oyo nalakisi tele epe oyo yango epo nazolakisa bakoko nanga epe wana yango oyo kasi bapesaki wa oyo bapesaki roi baudouin mpe yango babotolaki yango roi baudouin bapasere na bangunza mosusu bolobaka oyo epo eza na mai na nzadi kisi yango ezaka na ndako nanga yango nazolakisa yango yango epo yango epe royal yango omoni babotolaka roi baudouin pone na boulevard donc na 1960 le 15 1960 bona kolobela histoire yango mokolo mosusu omoni bato mosusu bakoma koyiba makambo ya asi na lobi yango ntango bakolanda yango bakomi kokosa makambo ya lokuta noko na nga azalaki premier capitaine awa bana kotambusa bato ya Arsène komona esamba na Onatra po benza na famille royale bamindele bakutanaki na koko na nga po bato batonga gombe bakoko na nga bato batonga gombe bakoko na nga bato bapesaki mindele po batonga makampagne bakoko na nga bato bapesaki mindele po batonga Chanik lelo bato bakomi kokende koteka rive wana ya Chanik bozwi mikanda wapi bozwi mikanda bokomi kotekela Chanik wapi kasi koko na nga ye roi Congo oyo alandaki roi zingankovu yeyo roi Congo roi Congo yeyo oyoki roi Congo bakoko na nga bato bauta na Egypte bayi batongi mbanza ya Congo babengani bango na mbanza ya Congo bayi kotonga Vivi babengani bango na Vivi bayi kotonga Kisasa oyo bakoko na nga donc Angola Kisasa Brazzaville Gabon Cameroun Afrique centrale oyo mabele bakoko na nga mboka na nga ngai lukala mbangi nazoloba tata na nga aza muyaka lelo bato bakongoloba mabele ya Kisasa ya mabele ya baumbu moumbu elingi koloba nini esclave naza koloba na bemoli ekoti na nga bino baumbu boyoka nga aza moumbu te oyoki mpo Kongo ebonga fo tolokola mboka ya Kongo baumbu oyoki mpo Kisasa oyo ebonga ekoma malamu jansi ndingi obila tokanisaki yo kutu nde ndoko na biso tuna baumbu kombo ya ngobila euti wapi oyoki soke na bichi ngobila wana te ngobila ndoko na so bane ayaki pêcheur bane kovanda wana banosala bapêche na bangalima kombo ya ngalima na kombo ya ngobila ezali bato kombo ya bato nde babande kosala pêche oui bakombo ya bafamille na nga ngalima azalaki na kobenga ye nyoko puse biso baumbu na bateke toza eloko moko soso nakomi komibenga moumbu mpona nini te ndenge leta asali makambo na ye ndenge leta bawali mabeli leta sinani mundele me yango mikali nazolakisa kimpalampala yeyo mfumu kimpalampala yeyo oyo mfumu kimpalampala yeyo oyoki kano ya simbi yango oyo kano ya simbi yango oyo
Au moins, je ne pas journaliste. Naza ne sais pas si vous avez une vidéo qui est vérité. Naza na poste, pendant que vous avez dit que Kabila azonga na bukonzi. Azonga na bukonzi na mboka na ye. Azonga na bukonzi na mboka na ye. To pesi Félix po ndenge basi ba yoka na basi ba constitution na bango, bosi bo bomisa makambo lukuta na kati ya constitution na bino. Mais to sengi Félix po constitution bini ke mandat 5 ans renouvelé mbala moko et c'est le 10 ans. Ce qui nous dit à madame le peuple congolais, le quoi la tchèque makambo tout le peuple congolais, le peuple congolais ko fananzala. Zio kapasi. Peuple zio kapasi. Biso ba chef qui va tout zakana batu, les population. Ils allaient les têtes, ils allaient bourgmestre était, ils allaient chef de quartier était. Bino kamati ba mboka ya batu. Bokomo ko mzango ba mboka na bino, bokomo ko tika ngona compte na bino, bokomo sa makambo kama mabe. Ba kolo mboka entre bokomo ko souffrir. Yo za la problème ina kati mboka na. Mais à la kati mboka na ngeza na 149 villages laissés par les colons belges. Mboka na ngeza li non loti, ezali non cadastré. Bakamata l'état kamati ati ba chef coutumier ana kati mabili nanga, ba chef alukuta. Pour menacer anga ba bomanga. Ba chef on baza ko coopérer na ba colonel, ba mama lili, ba colonel ebele bazali awa, ba colonel Mungambo azali na compte ya Guinea, alimo ya bien, matika la statut ya nini, colonel Mungambo. Ozoka, baso ko tira ba mabele awa, kasi mabele ba to tikela président Tshisekedi tuna. Na Chilombo. Ezali mabele ngai. Ezali ba sécurité ba ndele batika awa. L'état congolais nini, kasavu ku ndako bazo bandako kasavu bwana. Est-ce que kasavu atunganda kona? Ezali ndako mesepetio. Premier gouverneur à d'accord, tu continues. Oui, na kwena ansira mama koko. To hôpital mama koko wana. Est-ce que batuka famille na koko doa kisi kuna bafuta mbongo. To bana nanga bakuko tianga apa na bekolo ezali awa. Bantu mabele ndengini. Awa ezali non loti ezali non cadastré ezali non urbanisé. Ezali commune urbano rural. Ministre affaires foncières. Ministre urbanisme. Mais makambo zo c'est les malamu te. Ezali nga chef dim na belo bana bino. Mais plus tard, le gars ne peut pas voir na bamboka na bino, bokoma ko tiaka ka kisasa. Mais un jour, mukolo kisasa ya kolobela bino. Est-ce que chef coutumier nani azoteka mabele? Nani azakoteka qui? Vous avez derrière batu ba koteka mabele na yo, vous avez non kanasa. Merci papa journaliste na mutuna na yo. Donc mabele nanga batu baza koteka, o ezali village natal. Na ko ma ote sika bakundi bakoko na ngauta nini baza kobuka baza kotunga. Batongi banda kulikola batombo. Le rôle a été l'envers, on les a dit qu'on a batombo. Babouki batombo batongi yango. Donc ils allaient complicer nani. Il y a bourgmestre la commune à Mongafula. Pour commune à Mongafula, il y a une commune urbano rural. Et tout ça na groupement bété awa. Aux élus village qui bon 200 filles. Comment on a fait un village na ba hôtel chef de quartier. To ba hôtel chef de riz. Siko chef de riz wana bati na kati ya mboka nanga. Mboka nanga ezana ba balabala te. Ezana ba quartier te. Siko kama siko chef de quartier pour na kobundisa na. Siko mutu moko ba uti kwa nanga uti soki wapi aza mumbute aza muteketi bokamali ko chef de quartier na kati ya village natal nanga eza siko kolukani troublete l'état de sani donc mobomi amboko zeka kana ni ba lui les sols les sous la partie à l'état bongo siko nzambe otier ba journée tata yo pozo croire na makamandi ngona kasi ngona mboko ezo tambola malamu te ponini donc groupe ya batu moko association ya batu moko buye ko bana président de la république tina ba ministre na ba gouverneur na ba député donc bazo ko sa batu sur la partie derrière il faut changer constitution vous c'est sur la liberté bongo siko ndambe c'est ndamba ko sepana makamani ngwana ndamba ko sepana mote mabeleza ka l'état mabeleza li ya nzambe nzambe mukasela biloko nyonso oyo emona na kana oyo emona na kati sami na nguya nani na nguya nzambe eza na nguya muteleki l'état monana mais l'état comment na bilo parce que vous allez coller la bilo parce que la chef coutumier on peut beaucoup m'ébélé peut vous assurer na nguya te po na la za villageois na la botami na mboka na za musaka 100% na yebi ki chef coutumier de les ala mais ya ki sasa le boya kati bolek ça si nzambe bako kasala ka cité à l'état ba yeba te ki mabele nzambe na bilo ba ko sala te mais à l'époque ils allaient qui soki ba chef coutumier aba ba sala le il faut l'état il sa chef coutumier celui qui ba otonga ngote pe ba ko sala ngote mais l'état ya moni action à cause de ce moment le cabine mais l'état ya moni action te ils a sali bilo ndengo yesi na bilo bien oyo ki ndengo lobi siko yo oza chef coutumier te oza to mwana ya chef coutumier po pa na biso ba tekena ba homo pouvoir na tsela ka matriarcat
Bon, bien. Si vous avez moi na ngai, vous avez droit de vous conduire. Mais le vous moi non na boti ta mo na kufi, au coach na ndaku na ngo yibi bilo ba famille na nga, yo ko communal, au communal chef coutumier. Ma belle la bango ezali wa. Bourgmestre ya ta chef coutumier na ye. Ministre de l'Intérieur l'autre chef coutumier na ye. Si vous pouvoir les poser la ndenge. Est-ce que chef coutumier, est-ce que ba taka ba chef coutumier et ba chef coutumier ma bota ba na. Parce que na so compagnie c'est tout bino na bi province à Kinshasa. C'est comme si bazo tia bino ba chef coutumier alors ngana yebi na bamboka na biso chef coutumier ba bota maneti ngana yebi ke na za na ligne ya famille na za mo biso be na bonjour na za li chef. Donc on a bota mina mwasi na za na ligne ya ba chef. Est-ce que awe pa na bino ba tia ka ba ngoko tia ou bien ça la gagner. Mais ma camouille le bin a fini mon cooptation ligne le bani. Cooptation qui est pas banane. Et pas à l'État, et pas dans une capacité. Bino ba l'État ba to musique cooptation, mon cooptation mutu wa. Et vous n'êtes pas dans bino ba français. Beaucoup pas copier ma kamba ba mindele. C'est ba mindele ba tele comme la mambi au sein de copier ami. Kasi un chef de groupement, au moins mon boutin de mis ma kamba chef de groupement, chef de groupement ba la ki awate. Mon boutin de au fait la organisation ba chef de groupement. Ko ba ko ko nanga ba noko nanga ba to zaki ba nganga mu. Alors pour un banane chef coutumier, un débat de Makamboza. Vous mettez à couper qui a une histoire à Kinshasa. Après la Kenya, tout la mission. Ce qui a seul moment Kinshasa, nous avons béni la vie. Bêta dans mission histoire à Kinshasa, mon qui a pas pendant 15 minutes ou 10 minutes. Merci, papa journaliste. Quand si on a vu l'action Mikando, tout le monde, faut me qui parle pas la yé. Mukonzi Asuka, ou Yaki, Awana Kisasa, ou Bakutana Barba Belge, ou Asedaki, Mabeli, ou Yagombe, ou Batongango, ou Asedaki qui tambo pour. Mais c'est Chanika Tonga. Donc ça c'est Bandana Kitambo. Oui. Donc premier village natal na biso Kitambo. Oui. Premier village natal. Au moins donc tango estanley aye akuda na bakoko nanga. Oui. Donc Kobanda, Mbanza Congo. Donc Kisasa, donc Angola, Kisasa, Brazzaville, Gabon, ezali ka Mboka moko. Mundele mutaya sanini akaboli angola bakoko nanga babane ko uta banda Angola ti Cameroun bazoke na nzela la route de carnaval ti so bakomi na Kinchuka lingolo bani ni Kinchuka matadi esika mabange sukela mundele akamati ayi kotia hôpital de la Rive premier hôpital de hôpital nga na Botama na 1950 l'hôpital de la Rive ozomo mais na bokama lelo omoni mikana de la sao oyo koko nanga oyo nga na succédé yi ta garçon ila kumu bino baungu bozo babozali baungu mama odeti na pesi yo mbote atokoma kobwanga na biso melikambo te nzambe mutu ayebi nzambe mutu ayebi David Matadi bana na pesi yo mbote na sepela ya baba ko yeba ka famille na biso obenga biso banoko pozo benga baleki na basi ba Polina ba chambasi David Matadi bana na pesi yo mbote ko ndako na senga ke pa l'État baka matangana David bati na tuto kende bento no sisa guerre abeni comment ça ira Matadi kibala nzambe to ko fonda guerre etasi mati kute zakala mingi time tuto ko pola awa pauki no kana guerre ba na lobi mati ko beka mawazo mati za wati mati go beta mana kisasa mabela banani ya binoti ya bateke ba ko pola awa te ba ko benga biso te ba ko benga ngai te ba ko benga so ba chepa kuta yo kana bisaro te yo to tini mituna o tina ke bisaro kaza mwana te na ni mako banga kate ba ko benga ngai te ba ko benga bato alukuta po ba kinodia bambongo ba ko benga bato alukuta ba benga Matadi kibala bo ganze ki to gane Boki na mama antinzenga yinga. Kasi ba diploma ngulu na lobi siko na kato malibate yoka. RTNC zalini. RTNC national et l'église na monsieur RTNC ko pesa mutu diploma ngo. Ba ko masa majesté kwa lukarambani. RTNC yangulu. Nzola sawo. RTNC ezali immédiat. RTNC pesa nga diploma mutu mbemona. Na pesi je none yangu mbambote. Na mabe na yo obosa na biso wa famille na yo melikambo te ndalu kalambani mutu nazoloba tango bane ko ya na mama Viviane milo obosa ni po titre na RTNC omonde ke pouvoir ezalaka wana ndeko nanga tanga ya ka na makambo asana pese pouvoir diplôme ngo ele boka photo na ngo yango
Bajanet Kabila, continuer surtout biso totelema. Na RTNC. Mais comment c'est possible de me dire que na Mboko na Kisasa, ministre de la culture et art benga ngaité. Bakolo Kisasa bazali. Bakolo Kisasa bazali ko ngana toloba. Naza mukolo Kisasa o. Na ona le bobe que la biso histoire ya woto zolo ba. Na la bi match ezaka mingi tawa. Toko pola beto ko gagner. Parce que yo le bi que c'est pas pression na matadi kibala, pour que aussi sa guerre na bini. Alors que les armes béni na bino teli no bozawa. Awa kutu toko pola yo pozawa. So ki ba nkibino toko gagner. To gagner. Mais le bino ka kaboye, na le bino ka kaboye. Ba benga te lokola na zaka sportif. Oui. Le quoi na zaka sportif. De la zaka sport. Oui. Mais la vie a n'a pas fait ça car comme a bien tout pour la Congo ya Congo na on est la Congo to gagner match. Oui. To gagner ngo ape to gagner na mboka na. Kama makamna lobino le ba mabele ya mabele ba koko na bisote. Oui. Et stade wana le ba ni stade na bomaka ba tu wana te. Ba Congo ya martyr wana. Ba bomaka Bamba Emmanuel place wana, ba bomaka Kimba place wana Bamba zala kinani. Prophète Bamba Emmanuel ayaki na sima zimbangwa mais baboma na isika wana baboma bato bisika wana place na dina salmo wana obana okiltirana mais lelo paka tumebandaka wana esika na stade de martyr ce que ça pena comme stade de martyr so bato bakufaki wana na kati ya mabele oyo bango bato bakobeta bali mokolo wana ata mabe ya leopard yango basala ekolimisa mitokotala basala oyebi te babiloko bato babotolaka babotela biloko bato ekupa moseka obosani makambo wana yango nini mkisana na leopard oui siko leopard tu eganye mbongo ne kokende wapi leopard tu eganye mbongo kokende wapi kasi mali comme na bengeli bino te l'état président de la République a fait si ligne bilan na yetu ya 145 territoire siko bambongo bakopesa na baterritoire na bakopesa ngo pa banani et pas bagouverner territoire chef du territoire ya nani tu na chef coutumier na chef du territoire na mdameki nene tu awa na kisasa tukuzana ba territoire te awa na kisasa ba chef coutumier boleki belé na mitu ni chef ozo répondre na mutuna na parce que ngana tuna mutuna pona nini biso na mboka ba chef coutumier ça na problème te mais awa na kisasa ba chef coutumier comme problème qui veut qui ça ça les amboka mais pour ni awa comme boy chef coutumier boy para nini tout ça na mboka comme la kisasa bien au moins ni motuna na yo eza makasi mingi eza malamu te tika nzamba batela o moni puse pa bate po nini te au moins yo za koko ya chef coutumier ate bomba mi na yo ngana koyeba nanga oza chef coutumier oyoki pokuna na mboka pa yo utaka tango ye awa fumusi le famille na binoti kasi moninga na ngai motile kasi na kisensi na pesi wa mboka mingi papa Chikeva bon omoni pa na okato maloba te biso ba chef coutumier bato toza na nguya oyo uteka ya Nzambe ezali pasteur te ezali sango te ezali évêque te ezali mutu moko te puisque ntango Nzambe asalaki mokili oyo asalaki ndako ya Nzambe te ntango Nzambe asalaki mokili oyo asalaki classe te ntango Nzambe asalaki mokili oyo asalaki hôpital te mais Nzambe asali mokili asali mutu wana Nzambe asalaka ya liboso olinga likumu oyo Nzambe alakisi ye te mwasi akotala na 9 mois otangi yango na classe te ozoka kombo ya nzete ya manga otangi yango na classe te kombo ya kwanga kuku otangi yango na classe te nonyeko yango ka balani epai ya bakoko na yo ozomona mais lelo boye biso tobosani kutini wana po anini makambo mundele asali nini ayebi biso religion ya mundele catholique eyebi bisi moko makasi siko bato bakomi kolanda siko bible catholique ayaki nango omo so toyebi ekeko ya yesu so tomoni toyebi kombo ya yesu tomoni na yesu na nini ekeko mais nakoregrete epai ya bato baza konie kombo ya kimbango bino bapaster ya bacatholike na banini banini te omoni nalobi Comment banana Jésus te nalobi yango boye yoka yoka na ebisa yo yoka na ebisa yo tokeleka te bayango otambola kolanga yo miracle nalobi boye
yo kana bisaro bino kuzibolela naye moko zana mambongo te bino moko chef coutumier ko jeza zanga mboka kasi to yo kana jeza lisa batu sama na lobi to yo kabu un chef coutumier azaka toujours mutola na mbia nani ya Nzambe soko sana botosi banani ya bakoko na obati ko yo pouvoir wana kino moni ba chef coutumier to bazotambula kapa mbaya mbia te ko ni bavika pouvoir yezo na chef coutumier a réclamé le droit ya koko na Abraham koko ni roi David koko ni roi Salomon lobi tant bakene ko funda yezu epa ya Pilato yezu atunaki Pilato atunaki yezu est-ce que yo zali mwana Nzambe atunaki mbongo te atunaki Pilato yo zali mukonza ba Yuda to tadongi ki yo moko mutulubi yango mais c'est na posi to na buki lokuta donc nabia Nzambe utaka na likolo akitika kana se amoni mwana batu ya mwasi ayebi mibali te komo na ye Marie Nzambe a violé mwana mwasi wana après Nzambe akimi mwana mwasi atikali na zemi quand moi moi c'est papa moko ya mukolo ya ministre comme on a Joseph selon Bible selon Gaïti selon Bible li ba tumbuli donc Nzambe uti na likolo amoni jeune fille moko moni Marie akamati a violé mwana mwasi ya batu akamati akimi mwana mwasi atikali na zemi awa na se papa moko ya mukolo comme on a Joseph amoni mwana mwasi akamati abani ko protéger ti mwana mwasi na boti ukaboti nani mwana ya Nzambe comme on a Yesu après si mana yango maman na tata wana bayi kobota bana mususu na sima de bana ba kobenga Nzambe na tata ku est-ce que c'est vrai yo ndimi yango non yo toka mata Bible to tala to komona arbre généalogique kwa ngana sana ngo awa komona libangile ba koko ya Yesu nyoso tu ba komona bango zena kati azali descendant ya roi David ndenge azali descendant ya Singapour ndenge ika hivi c'est le premier chef coutumier d'Israël abana réclamer droit ba koko na na Yesu na Abraham nani mukolo Abraham mukolo ya Yesu siko Abraham azamwa na Nzambe tika ka Yesu azamwa na Nzambe par rapport à quoi omoni donc abo tika ko kamata kama kamususu botika ngona na isika olikambo zaidi omoni avant tout ba mindele ba ya wana 1482 ba missionnaire ba ya awa bakoko no ba yeba Nzambe ti Nzambe ampungutule ba mindele ba toyebola tsaoyi ti omoni sobe tozokumisa kombo ya kimbango kwa zali koko oyo amibimisi comme représenter bakoko na biso surtout bito sangisi bakoko ya Kongo mobimba to na mutu ya nani ya mvuluzi kimbao omoni bakangi na ndili bakangi na kati ya tono waboki na bani ya sisi abima kasite te makamuna ko yebisa omoni ba chef coutumier ya lokuta bazali ebele awa na pays ya c'est ça les gars problème c'est que tu as 20 minutes et pourquoi kaka la ville problème c'est qu'il y a ça ba chef coutumier mo limu bima alors ville problème c'est qu'il y a pesa mboka Yamana za koyebisa yo oyoki bakamati basali front comme moko ya lokuta ba misi David Matati Kibala comme président provincial ateke te bateke bazana mabele na bango oyoki bateke bazana mabele na bango biso be bambungu tozana mabele na biso yo balaki bambungu ezaka ba umbu te mumbo ya esclave yo to bambungu ezana mikana na zana ngo awa oyoki tozaba bambungu tozaba umbu te mumbo za esclave oyoki mumbo limolo ba esclave yo to bambungu toka matabata na nini na livre 6e na histoire ya primaire bakomona kituza bambungu to basomba Zaire Afrique ya numéro 7 bata na kati na ngona kituza bambungu to to bambungu te tangu roi belge yaki awa toko ya Stanley esclavagisme babane ko to batepa ya banani to tangu Stanley ya to Stanley ya kufuka mela koko nanga oyoki abenganaki koko nanga abenganaki Stanley albia ko mapembeli na eti comment Stanley azobanga ngalema azobanga eti ezana mikanda makamna duluba po sango wana na université lovani makufa ngalema koko nanga ko azobanga Stanley azobanga ya ngalema eti ya ngalema comme ni ipala una ubala oyo za komona kanne yango abengani abine ke comment azobanga pimpala azobanga ngalema azobanga gaiti osoma belia ngalema te nde sali alobaki ke no poye autanga ba president to tinake pa ya nani ya de braza eto sola kana ile mingi yetu makaba kolina biso yango to yibika akilikola ya tanga kama muke yango to yibike yirwa koko na ngangele sali alibine sali de o koko ya biboso na mabote baleki nanga bango sali alongola mapapa na ye afuka mela koko nanga pimpala pala sali alongola mapapa na ye afuka mela koko nanga kasi ndana za na arrêté royal du 13 mai 1938 arrêté royal du 13 mai 1938 tuna baungu nyonso tu kikombo ya Kimpe po Kimpe alaki porte parole la baungu Kimpe Pierre masona sasa kasi yango na vebisa Kimpe Pierre alaki porte parole la baungu oyoki est-ce que Kimpe Pierre azali mungu
total la malamu est-ce qui tu es père azali muumbu pour manoka azali muumbu te baro manoka azali muumbu te bazaki bantano oyoki bazaki na bantano te baki père bazali bato bautaki na lati mai ndombe bayaka awa mpona kofungula nzela ya mashini to kokitisa babiloko ya bamindele oyo babande koya nango babagage wana baivoire bacoton bacaoutchouc oyo bande kouta na mai ndombe po ezali domaine privé ya Léopold ozomona mais tokoloba histoire oyo mokolo mosusu mpo naza na kanda awa mboka na nga baza kopie nga mboka na nga oyokitina bana na bengeli yango wana baza kopie nga mboka na bato baza kokufa awa oyoki nazobanga azali mfumu oyoki kinzonzi akufi likolo ya mabele oyo papa kinzonzi butete oyoki akufi likolo ya mabele oyo ngambo na banayi kosamba na ye ayi kokufa lekini ya mwasi oyo baremplaceaki oyoki mambuka akufi likolo ya makambo mabele oyo oyoki ndeko na bango mobali baremplaceaki mbila akufi likolo ya makambo mabele oyo ade akufi likolo ya mabele oyo nyangara bato bazokufa likolo ya mabele oyo mais sikoyo leta akomi koloba nini ke ngai ndoki entre temps bato wana bazoteka mabele na nga bazosala makambo mabele na kati ya mabele na nga na bazokufa baprocureur ya TGI Gombe oyoki bakanga mabele oyo bango bateka mabele oyo bakisaka bajugement ya lopital baza kotekaka awa oyoki bakoma kokaa na nga kokanga nga kotianga na prison na makambo nayebi te mwasi oyo akoselaki Cibola nani madame Cibola oyo akoselaki mutu na makambo mutu ya liboso akosela makambo ya koviole ezali nga mwana mwasi moko azalaki magistrat na TGI Gombe akima mama Ramazani oyoki ye mutu asambisa makambo bakondana nga 60 ans mpo batekaka mabele oyo mais eza na soda moko azali awa akangi 4 hectare azali soda yango wana tina nabengeli yo awa akangi awa oyo ezali construction na te ali village akangi awa mpo na nini mpo aza na ye soda donc azali soda sikoyo atambolaka na bamama lili mama lili oyo ya colonel oyoki atambolaka oyo ya la police oyoki batambolaka na ye soki nape kofunda bato kuna la police bakokanga bato wana te donc la police nye surtout nazosenge pa papa général Sylvano Kasongo papa Kasongo changer la police oyo ezali awa na Kimbondo sans fil kobana na nini na terre jaune kobana na terre jaune mpona district mama lili azali kuna apesa consigne na ye do bako ata na fundi mutu awa bakangaka mutu wana te donc bana na terre jaune ti awa na poste ya mama Koko ti télécom changer wa la police tout comment c'est possible que papa général Sylvano Kasongo un policier moko azosala na commune moko asali wana 4 ans 5 ans donc akoma na mwasi wana apona kudirecteur amesala kutu wana yebi secret ya mboka wana siko policier wana kozala ndenge nini un policier moko asali na kati ya mabele na mutoko ya papa mingi asali ya 32 ans siko akoma pe chef dini akoma koteka mabele masa capitaine na l'armée vraiment nasengi pa na bino bakonzi ya leta bomekana kochange la police boteka bango bopesi bango ata un mois bodeplace motinga bango place mosusu un mois bodeplace motinga place mosusu mpo bapolisi bazokometre berere moko oyo yo papa mokonzi général Sylvano Kasongo oyo moya konkiri makambo mosusu ezali mosala ezalaka makasi neti nga kutu naza na kindoki kutu nazofunda so epa na bino nafundaka te me nazolobela bino mpo nini ke ntango komona nika moko action moko esalami awa boyemba mokokanga nga lobi bati totindela nga manda awa awa na ndako na nga aliboso aporte ya ndako na nga mutu moko aya kaka boye koinstale wana ye chef du quartier ifale siko nga nasambisa makambo na biro na nga nakoyamba bapaya nasambisa bango bazokenda batone epa wapi epa bachef du quartier siko chef du quartier na nga akomi kobokela bango pe nakomi kwa te siko soki nalobi nayebisa nzambe na nga to nayebisa bakoko na nga ntango akokufa wana ekoma siko nini ngai ndoki yango nomoni nayaka epa ya leta nga nakokoye epa ya leta te nasa kuti nasina ya leta te pouvoir bongo aza nango leta aza nango te yango nazosenga epa bakonzi ya mboka nabi maloba na ngai nasuka yango nazobaboye papa Kisekedi oyoki alliance na nde osalaki na Kabila ezali zero boeshue peuple ezomona pasi population ezomona pasi oyoki sole susole ezaka ya leta te oyoki nasengi epa na bino tobanda recensement na kati ya mabele na nga tobanda recensement awa na kati ya mabele na nga eza na bakoro étranger eza na kati ya mabele na nga bakoro étranger wana barwandais bazali awa baburundais bazali awa bacamerounais bazali awa na kati ya mabele na nga to baza na batitili moko bagrade moko ya minene bamosusu baza bagénéral bamosusu baza bacolonel bamosusu baza baprocureur yo leta ozomona yango te mais c'est très danger na bato bazali na kati ya mabele na nga mpo ezali limite ezali frontière oyoki yango nasengi epa yo papa mokonzi ya mboka
olobi ministre ya affaires foncières ministre ya ibarindi toya to banda recensement awa na kati ya mboka nanga bainfiltre bazali awa olobi mais nazosenge pa papa mokonzi ya mboka seta na yo etikali kokisa yango mais passation de pouvoir bosalaki na kabila tosala yango mpe na nga opesi mabele ya Kinshasa na apesa nga nde pouvoir ya ndongo ya na dirige mboka oyo de nalobi boye bapesi basengi bakoro na biso bachef ezalaki leta te lete bana 1960 bazongisa bokonzi oui oui yo moto olobi bongo yo moto olobi bongo nalobi yo moto olobi bongo vote yango kosalema wapi yo tondimango yo tondimango bakovote nani yo moni biso bakotaka biso soko ningini bavote yo neti yo bavote yo kasi eti yo bavote yo yo zamona chef coutumier kasi bavote yo po yo tanga biso otangaka te ito ya chef coutumier otangaka te toza na mayelo ya bonzambe mpona nike koyebisa mokonzi ya mboka akolanda yo na babadi bazosala mabele na kasi bona oyebisi ye osadrese pana kopesi bango ultimatum mpo neti akoza chef coutumier bakoko merci mokwa journaliste nakaki yo maloba te omoni vrai chef coutumier il faut ozala ngunza omoni bilamba onga alati bilamba bangunza te bilamba bangunza kasi tenya bangunza tenga azali ngunza un chef coutumier il faut ozala ngunza moto achikeva napesi yo mbote papa nkusu napesi yo mbote papa atoli napesi yo mbote mwana nsemi napesi yo mbote me nakoregrete makasi koko mwana nsemi nzela yango yango ndenge obandaki okokende yango nzete yango yango wana nzela yango wana koyoka makambo bapapa nkusu te koyoka makambo batoli te oyoki bazokosa bato na nkombo ya kimbangu ata bakiangani bazokosa bato na nkombo ya kimbangu oyoki kimbangu azalaki révolutionnaire oyoki rendez-vous ya kimbangu bolobaki ya 2021 yango eleki estce bilaka yango ekokisami me bozokonyeka na nkombo ya kimbangu te nga azali mfumu papa mwana nsemi systeme wana ya bandika yango wana kaka na mabumi oyoki na masangu systeme yango wana tokobotola pouvoir na mboka bamindele mpo bamindele bakamati bato na bango bati bango lokola bakisekedi bakabila banani tu yo moko mpe suma na nsemi okotaki su na rythme na bango olandi su mouvement na bango opanzi libundu ya congo komisi yango libundu ya mayala elingi oloba nini c'est vous les politiciens est-ce que congo ezali ya bapoliticien ntango bakoro bakosigne a babelge na bamfumu bino bapoliticien bozalaki chef coutumier chef fadana est-ce que oza koreconnaitre ke bachef na bakonzi ya mboka bareconnaitre bino oui ezalaki bareconnaitre bino te parce que bino moko oza na les autres mais omoni makambo ozo batika sama manoni biso yo te bazokamata bachef ya lokuta bazotia baza na mboka te bakamati bachef ya lokuta bazotia bourgmestre atiaka chef ya coutumier na ye babourgmestre baza na commune banolira foka bateka mabele po batekaka mabele siko bakolo mabele siko kasi makambo kabo nyanza po ebimi mpona nini mpona makambo nani kabo nyanza po azaki nani chef coutumier mais lelo otangi bato bakomi kolobela makambo kabo nyanza ekoti na makambo ya politique mais biso bachef coutumier ezali ba apolitique biso bachef coutumier ezali ba apolitique ezala président oyo akoya ezala président akoya bozali banani bozali bana epa na biso tokoboya motu te koyamba motu te yango nayebi biso nike pose candidature oyoki pose candidature awa na ville province ya Kinshasa esengeli badepute provincial baza banani bawungu na bateke bapesa bino mpe quand même mwa poste eboni oyo bakamati bato na bango bapesi eske motu okola na mbala bakoyambanga te badepute provincial oyo bachef coutumier batia awa balobaka likambo nini likambo nini balobaka kuna assemblée provinciale nini conflit coutumier yango eza na kati ya ville provinciale bakataka makambo wana te mpo nini epona ni mpe conflit coutumier yakataka na ville province ya Kinshasa na bamboka mosusu pas de problème donc makambo kaka mwene osapo ezalaki nini conflit coutumier te leta akomaki kotia bachef coutumier na ye kasi yango na parti yango wana alobi nini papa yo ozali ndeko na nga oyo ozali mwana na biso soki nabendi yo po oyobangaka makambo te lekisa makambo oyo loba na ata mokonzi ya mboka mabele oyo ezali ya bango te ezali ya bapoliticien te eza mabele na biso bamfumu oyoki mais na makambo ya baterritoire oyo abimisi wana
oyoki commune 145 hectares bakote bino te bakonte biso te mpona nini bakote bino poni bakonte biso te kasi wana azoloba te bakonte biso te mpona nini yo mpo lingi bakote bino bozambo oui bobongisa kati bokoto ozala banuti nalobi tala soki mpona population te mbekisasa mbenyango bebe tika lokola cigarette kokoma ngongela lobango tika molimo neza na kimia oyoki me na kosepela na bamessage ya badara mpo nini bokomi kozonga nsima oyoki me mbuta chike batelemisa bangunza vrai chef coutumier oyoki oyo aza na mabele aza na mboka ifo azala ngunza oyoki ifo azala ngunza po kimbango alataki bilamba bangunza premier ngunza oyo abimaki ya na kati ya kongo yaki kimbango oyoki donc yo chef coutumier ifo azala ngunza po ngunza omoni pharaon azalaki noir oyoki me azalaki na bato na ye omoni ntango pharaon olotaka ndoto babengaka nani Joseph moto alobaka ndoto wana oyoki me lelo boye bapaster bakomi kokotela Israel oyoki lelo bapaster nyonso tu bakomi kokotela nini Israel ke baegyptien bazalaki bato mabe bakamati baisraélien bakangi bango me bapaster oyo bateyaka bato wana kongo baza banani baza baegyptien te Egypte ezali nini Afrique te siko yo paster ozo koteya bato ena lutu ya bato eza nanu passe temps ozo passe bato temps pour rien nombre etu bapaster batonisaka na baeglise to na bistade wana soki baye epai ya chef coutumier lokola nga to baki epai ya David Matadi Kibala akopesa bango mabeli na wasa mpo basala bilanga te peuple congolais kolia te bano bane kobenga bango bakuluna awa lelo bokamati bokangi bango sans kosambisa bango sans kwa bokamati botindi bango lelo bakomi kosala bilanga population komi kolia yango bongo pourquoi pas ke banombre ya bapaster oyo bato babombaka na baeglise mpona ekoki kosala bilanga te mpe bakuluna yango kaka bozokanga kaka oyo bazoyibebele ya mbongo ozotika bango papa Jules alingeti igef na bino bakomi okumisa mikolo oyo me tambusa mosano malamu ndenge oyotambusa est ce que igef ezaka kokontrole ka makambo ya budget ya leta oyo bezokonte mpona babien surtout ya leta natuni kaka motuna wana igef ozokontrole kaka bambongo ya leta ou bien na biloko etali babien ya leta po bino ozo bamabele mpe eza ya leta bato mpe baza ya nani ya leta ndenge bozolobela selon bino po baza ya nzambe selon ngai te mpo ngai mabele na bato na biloko toyaka nani ya nzambe ke autorité oyo ngai aza nango euti epai ya leta te euti epai ya nzambe leta aza na mabele wana nayebisi yo boye soki omoni mabele ezobukana komi na mongafula oyoki likolo ya mabe oyo bazosala famille na nga baboma famille na ngai tu awa po bafamille na nga bato bazalaki kotambola proche na mobutu ntango afidele ekota awa baboma famille na nga nyonso bakunda bango awa place bakunda bango bato bazala kobuka bakomi otonga yango bandako siko eske komi na mongafula mpenza neti kobanda kaka matadi mayo kobanda kaka matadi mayo po secteur na nga mboka na nga siko ekozala malamu awa kasi yango nabengi yo tina nabengeli yo yango wana lekisa mboka bakonza mboka tata mokonzi ya mboka oyoki papa Félix Fati Beton oyoki oyo eza Kisasa na kati ya Kisasa eza na batribi mibale bateke na baumi oyoki tena batribi mibale bateke na baumi kasi batribi wana bateke na baumi eza na bavillage nango mpo toza na bagroupement awa na groupement Lutengele ezali groupement Beseke ezali groupement Kimwenzi ezali siko bagroupement eza kotebanda na banini na bavillage siko comment c'est possible ke biso bakotema baumbu toza na badistrict na biso neti biso sikoyo secteur na biso ezali nini Matadi Kibala Matadi Mayo secteur na biso Matadi Mayo district na biso Lukunga territoire Mongafula sikoyo yo sikoyo tata mokonzi ya mboka Félix olongoli territoire na biso okonte kaka baterritoire oyo bino boyebi mpo mboka na yo nini kabeyaka mwanga eza na territoire kuna bokonte yango sikoyo Kisasa bolongoli territoire ya Mongafula vraiment tokoyokana te mpo na likambo wana soki bongo bandele kobanda obukana bokoleka lisusu te Kisasa kobebe kobukana makasi na repete sur likambo oyo koko nanga komona mpila nkumbi nani yebi mpuku mo babengaka nkumbi abukaka mabele oyoki oui kasi mabele ntango ozobukana sisi simekosani soki mvula ebeti mpe mabele ezali non loti non urbanisé siko bato otonga bandako ya minene boye
tata mokonzi ya mboka likambo kana ata kosenga yango oyoki soki osala mandat na 7 ans etikali etali yo na bokonzi na yo mais reconnaître nanu pouvoir coutumier bobimisi statut coutumier article 207 elobi nini mais comment bozozongisa biso bachef coutumier nsima biso bachef coutumier osengi bino bosala 3e chambre oyoki après parlement après sénat biso bachef coutumier po biso batoyokani na babelge yali bino te oyoki kasi bosala élection totala élection so bokovote na bosala élection yango nayebi biso yoke Midjila Maël bien avant. Ponga zali combattant te, nazali pe combattant te, mais nazali révolutionnaire, na tambola ke sika mona papa ki seke. Tika molimo na e ezana kimia. Oyoki se nazali bato mabe atele ko ndimate ke nzoto ya kondo ki seke diba kundanga na kisasa. Poza na mboka na e. Mais to ndinya ko poni li ke zalaka na e awa na kisasa. Yango to pesi bino mabiliona bokunda molimo na tika molimo ne zana kimia. Mais naza ko singa o papa mukunda mboka papa Félix. Te yokelanga oyoki pesanga bokonzi wana nayebi secret pour diriger mboka oyo nayebi secret mboka oyo tosala passation de pouvoir ndenge Kabila bosalaki na Kabila ndenge bosala Kabila banyanga basala na Shadari yo pesala ngonanga sala ngonanga lukalambangi nasengi yo bongo boya na yo makambo tane bakomoka na koboma bakomo muna makambo ka buzwa buzo bezanga tina ngam na lobi na yo pesanga bokonzi na ko diriger mboka ko mwa ndeni mboka kozala po bino mboka kufa bolemi mboka kufa badepute provincial oyoki bozosala eloko te badepute provincial bozosala eloko te bozosala eloko te ngafumu na yo bala bino chaque député oza na mboka no bavota yo siko poni boya kotona na kaka na kisasa botiki baprovince na bino bozeka kovanda na kisasa mpona kosala nini bozonga kasa bamboka na bino bozonga na bamboka na bino bozosala eloko te badepute provincial ya ville province ya kisasa eza salite oyoki kisasa eza salite so kisasa eza salite mpo nini mpo na likolo na bino tokamati bamashi boye yango awa bafulu wana ezotona na kisasa ya babanki na bino bokina kozwaka bambongo na bino ya bamashi na bino bafulu eza na kisasa bahôpital na bino bokina kozwaka bakisi na bino bafulu eza na kisasa baalimentation na bino bokina kosombaka biloko na bino bafulu eza na kisasa esika bobombaka bato na bino oyo ya bandoki na bino ya bamashi na bino alors fulu ekosila na kisasa ndenge nini ntango kisasa ezalaki salite boye bisika bakundi bagrand chef bino ozokona obuka yango mpona kotia bamakambo na bino kosala biloko na bino ya pamba ezanga ntina papa Zantini Ngobila omoni na koregrete makasi tokanisaki kutuke Ngobila oyo ya noko ndenge yo bete famille na yo bete yo mwana tokanisaka bongo biso baumu tokanisaki bongo okoma kobenga bachef coutumier ya lokuta na cabinet na yo kuna hotel de ville oyoki hotel de ville wana yo totongango to gouverneur nini atongango hotel de ville bamindele bato batonga bandako wana ezali laissé par les colons ande kimbuta atongi nini kasi ande kimbuta aza na droit kotonga mpo mabeli ande kimbuta aza na muyaka bayaka bauta wana ntango soki tozoka indépendant likolo ya banani ya bayaka chef komi na suka émission eloko bakima balingaka omati kitama moke eloba nini okoki koloba na bakongolais nyonso bakolanda yo le 30 secondes eloba nini okoki koloba mpona ekipe na oyo ya football bakongolais balingi mati mpe bakozela mati wana bon merci mingi bana Congo nayebisa chapeau merci bon so yanetaka ekoti mpona boya kolata ekoti mpo nini ke bikoti oyo eza ebele bato ebele bakoma koleka na batelevizio na bawhatsapp bafacebook na bino na nkombo na nga ke bango balukala mbangi bango boyeboye yango nalongoli ekoti na mutu mpo bomona nga malamu bon napesi bana nyonso tu ya mboka Congo mbote ata butu ekufi suka ntongo esaka nini etanaka ata tomoni pasi mais suka tokomona kaka bisengo mona pasi simo mona bisengo natomboli mwana nzoto ya Congo mobu malamu mpe bakonzi ya Congo bokumisaka mindele mpo bozokende odira bokonzi na poto mpo bonyokolaka biso bato mwindu bapeuple congolais me mabele eza mabele ya bakoko na biso bino bobosani bokoko na bino bokomi kolanda makambo ya mindele bobosani bokoko na bino bobosani coutume me nga chef coutumier Lukalamba Sa Majesté badiplome yango nazolakisa bino oyoki me na bosepela makasi komoni makambo ya match oyo kobetama o match ya Léopard toganye match wana
nakopesa bino score te mais na bito gagner match wana lobaka mabele ya kisasa za mabele bakoko na ngai te mais si mabele ya kisasa mabele bakoko na nga nakozana stade nakoko tala match to gagner équipe ya Maroc awa lobaka nzota mobukeza na Maroc te soki nzota mobukeza na Maroc bon to gagner Maroc na 4-0 na pesi bino score wana lobaka bandoki na bino oboya na bango awa bakende ko changer score wana to gagner Maroc awa lobaka Maroc melaka mai te lobaka Maroc kolia nguba ya Kongo te lobaka Maroc koyoka moi ya Kongo te lobaka Maroc kunyata mabele ya Kongo te mais si Maroc kunyata mabele ya Kongo to gagner bango na mabele na biso poza mabele na biso to za kana lika na mabele na biso mais la singe pas papa Mukonzi Mboka papa Félix tindelanga batu baya awa batu na yo nakomela kiyo mikandeza na biro na yo yoki tindelanga batu baya awa pona kolandela makambo mabele nanga yoki batu bazali awa ministre de l'affaires foncières ministre urbanisme to teka mboka nanga siko bano ngazo bota bakoloba mboka na bango wapi bino ba chef coutumier ya lokuta o boza na ville province ya Kinshasa bozo kosa batu outi bandundu eka kovanda na Kinshasa to futela kalopango na bandaluni un chef coutumier siko obela bakoko na onde nini boza ba chef te bamboka na bino ezali wapi chaque chef azonga na mboka na ndenge nzenga lobaki yo chef respecter pouvoir na yo zonga na mabele na trône na sika bakunda bakoko na yo omoni David azakana kata ya cimetière ya bakoko na yo omoni ngana azakana kata ya cimetière ya bakoko na nga oyo mboka na nga bongo bino bamboka bakoko na bino ezali wapi mabele bakoko na bino ezali wapi te yo David bataki yo ndanya ba chef coutumier président ba chef coutumier siko zo sala musala ni bokamati ba chef coutumier ya Lukuta boti lokola Mutsendi Dimas Arima bokamati boti chef de groupement ya Lukuta nani Gi Kindondi siko Gi Kindondi ya chef de groupement eloko ni azosala siko baza balongoli secteur na biso na kati ya ba secteur nyonso tu ya Congo bazo compter lisusu nini na biso te territoire na biso te bozo na territoire monga fula président a pris décision que babimisa mbongo bakabwana ba territoire nyonso 45 territoire siko biso baundu omoni boza bakondite boza bakondite awa lelo ngam nazolobela likaba ba territoire awa pa président de la république ngai lukalamba nazolobela ngo mais lobi de bona bino bokolekana bokekozwa mbongo epai ya Kisekedi epai ya Fachi Beton bokekozwa mbongo kuna nalobi kaka bongo papa Mukonzi Mboka na pesi yo mbongo mais nasengi yo vraiment nasengi yo boye awa na kati ya ville ya province ya Kinshasa eza na chef coutumier moko koloba na ngati na yana mawa lingwala bino ba chef coutumier komi kokende kofunda na bokanganaka liponi bobenga ngai te merci na kati kaka bongo papa Mukonzi Mboka naza na posa ke nini kena dirige mboko au Congo merci nalobi kaka bongo soki kosala passation de pouvoir na opesa pouvoir na maboko na nga po bino bokuta yango mpe bamindele bapesa bino bokonzi bakuta yango na maboko na biso bamikanda tu ya pouvoir ya Congo yango naza nango yango nazolakisa bamikanda tu ya pouvoir ya Congo yango nazolakisa ko bamikanda tu ya pouvoir ya Congo yango barete yango lettre yo papa président komelaki nga yango lettre yo komelaki nga yango ya 149 villa siko esuki wapi mpe mukande uti epai yo président de la république vraiment yango oyo mukande uti epai yo président de la république yango oyo sur 149 villa naza menanse yo mtotine babuka bandako awa oyoki bato batongi ya construction anarchie mais c'est le président nakoregrete yango makasi mpenza oyoki nasali boloko esika moko na tata na yo nasalaki boloko esika moko na pavillon de na prison makala bakanga likolo ya Tshisekedi likolo ya UDPS nazali membre ya UDPS te tosala passation de pouvoir pesanga bokonzi ya dirige mboko mabele na mabele nanga te bozonga na bamboka na bino epa boutaki bokende kodirige bamboka na bino bozali na bamboka bozali bozonga na bamboka na bino merci na kati kaka bongo bangunza nyonso tu oyo boza na poto na bana nsusu badiaspora oyo boza na poto bosimba papa oyo journaliste oyo bosimba ye lokola si afungoli awa makambo nanga tukotango nosaka bemission na chaîne na ye okipo ya alobaka vérité tokolobela makambo nyonso ya Congo badiaspora napesi bino mbote eloki na bano boza na poto ngai koko na bino lukalambani tika kimia na nzambe ezala tika mbuluzi kimbanga batela biso na biso po ndeko David kanda médecine na monsieur Sembel médecine
Madame Déborah, médecine à Bilonga sur la mission de travail qui a été fait par l'homme a été toujours 8, une puissance sur 10. Ce qui n'a pas dit que ma bébé limbisanga, et ce que j'ai continué à ma bébé limbisa, il faut tenir biso de gueule. Tout le bagarre au biso au cancer que tu yebi. Ils ont cancer que yebi pour les cabiso. Biso to yebi na biso te. Pour ceux qui ont une mission de l'on a d'âge à l'église. Nous étions éliminés à autour droit. Et ce qu'on a dit, balonda qui a repris les bateaux d'Abibi Makibongo. Omo qui m'a panzi. Ukanzi ki izaka mupanzi balonda ki amuna mupanzi ubebime bongo yengulu bani sio mwini mtu mzaza ni education nabi izaka ke no batia ki ava education nabi mzaza ni sibeza mtu mzaza ni education malamu izaka ke batia ki ava education nabi ya msisi izaka ni tukutani leo mtazula ndabiso bye à la prochaine ça sera ton tour oluba toko elobani mkaka